Ba mama ba ndeko topesi bato ya Luango, bato ya Dioso, Kongo Mfa, Kongo Mavula, Kongo Ngele, Kongo Brazza, na Luanda, na Luango, na, na Angola, na RDC. Ngai kombo na nga Clarissa Kwala. Topesa toujours bato ya Kongo Mfa, Kongo Mavula, tozopesa bino basango. Parce que la lettre tue ou bien l'ignorance tue. Tozososolisa bino toujours que ndenge balobaka soki omoni lisanga ya ba vampire ba vampire ba cyber vampire toxique il faut koganga makasi il faut kobelela il faut koganga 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 mokili mobimba eyoka e Toganga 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 2 ans yango oyo Ardos Masamba abeti guitare na makambo oyo tokoganga. Alors makambo yango ezali nini? Makambo yango bato bakangaki matoi balobi te biso tokoyoka te, me sikoyo matoi na bango efongwami. Lokola matoi efongwami, tokolobaka toujours. Makambo ezali nini? Makambo ezali ke Internet ezali ya ba cyber vampire te te. Internet ezali ya ba cyber vampire te. E tango Clarisse Akwala abanda kosala na ba cassette azelaka nani internet eyaka te, azelaka internet te. Bolandi, azelaki internet te, azela mpe ba vampire te. Maintenant likambo yango ezali nini? Likambo ezali que ba cyber vampire oyo natangaka oyo ba Bernard Pongi, Olga Musutu Misutu, Eli Muswampa oyo asa aboma bato, Isidore Aya Tonga oyo tata na ya kokata bato misapi, ba, ba, ba Gertrude Malalu bakanisi que Facebook internet ezali mpo na bango baya kosala sikoyo ki sorcellerie na bango. Problème eza sorcellerie e sorcellerie oyo boye bazosala yango na kati ya ba Facebook na kati ya ba YouTube. Maintenant balobi que bango lokola na kati ya babongo na bango na kati ya ignorance na bango bayebi outil oyo babengi Facebook ezali nini te, WhatsApp ezali nini te, bango babandi kosala sorcellerie na bango. Bamoni ba video ya Clarisse Akwala, balobi que bakangisa ba, ba video ya Clarisse Akwala, basali kita Isidore Ayatonga, Bernard Pongi, ba Gertrude Malalu, ba Olga Musutu Misutu, bakangi ba video ya Clarisse Akwala. Nalobi bon, d'accord, lokola bokangi ba video na ngai se eloko te, nafongoli ba YouTube na ngai mosusu. Maintenant avant nafonga ba YouTube mosusu, Edi Mkayi aye ko ya kofonga ba YouTube na nga oyo bakangaki wana bi te, evanda kaka kokangama. Maintenant nasali ba, ba YouTube na nga mosusu, namoni lisusu baye lisusu kokamata ba vampire oyo baye lisusu kokamata. Nabi mais que finalement bino bolingi nini? Bino bolingi kaka toswanaka? Bon, lokola bino bolingi toujours ba riposte, nga mpe napesa ba riposte. Nga sikoyo napesi ba riposte, nalobi bino ndenge bino bozali wana, bozali union USK, elingi koloba Union des sorciers Congo, parce que nangbati bino oyo ba video nasalaka na kombo na bango eza ba riposte, babenga yango ba riposte parce que qui cherche trouve. Qui cherche trouve. Et Bernard Pongi azoluka et puis azui azui makambo yango. Maintenant awa sikoyo mwasi na ye alamuki, azalaki ya kolala pongi, alamuki. Lokola alamuki akomi ko se demander que est-ce que mobali na ngai azalaka franc maçon, asalaka ba mantra maçonnique na kati ya ba video na ye, asalaka incitation à la haine, abuka ba video ya nani ya Norba de Paris, bafingaka nani, bafingaka Alain Mabankou oyo azali écrivain. Donc Bernard Pongi ayebi arte, Ayebi musée te, ayebi culture te, ayebi kaka sorcellerie. Na kati ya bongo na ye ezali kaka eloko oyo ayebi ezali ngulumako, eloko oyo ayebi nord, le sud, mboshi, la mboshimi na sasu na Christel Sasu esili. Wana biloko eza na kati ya bongo oyo ya nani ya Bernard Pongi. Maintenant so naleki sikoyo na Olga Musutu Misutu eh, moto atika kosala na Nicolas Dupont-Aignan te, ye wana alataka drapeau ya mikinza, drapeau na bango ya Union des sorciers Congo wana alataka yango, alataka yango, asalaka rituel na ye na yango, drapeau ya mikinza. Soki aza na makila alati yango, soki akende na toilette, akende na toilette, akende na kati ya toilette na yango. Soki aza kosala incitation ya la haine alati yango, donc azotindela bato énergie ya poisse ya mikinza na mikinza. Maintenant ye wana nde nga nangbataki Olga Musutu Misutu alobi ko azali infirmière, asala na Nicolas Dupont-Aignan. Tobengi Nicolas Dupont-Aignan, totuni ye, alobi nayebi mwasi oyo te, akangami. Sikoyo tozoloba na la Bwenza, na basage nyonso tu ya la Bwenza. Ngai kombo na nga Clarisse Akwala. Awa mwana na bino oyo babengi Bernard Pongi akwei bwanga monene. Aba akokweya bwanga combien de fois? Bernard Pongi akokweya bwanga. Bino bolesa ye nini? Bopesa ye nini na kati ya sorcellerie? Bandeko oyo ya ya la, ya, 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 ya Muyonzi, Bernard Pongi akwei bwanga ya monene, akwei bwanga monene. Ardos Masamba ayembeli ye banzembo boye te, asa aboma bato, akende kosala nini na Canada? Batata na bango baza banani? Bazali bato ya systeme to bazalaki bato ya systeme te? Bazalaki bato ya systeme. Batata na bango bazalaki bato ya systeme. Ntango nazoloba batata na bango eza banani? Tata ya Bernard Pongi na tata ya Gervais Birangi baza bato ya systeme. E bafamille na bango bazali kuna, batati Mabiala, bamberi Martin, eza bafamille na bango oyo basi baboma boma, bamasakra bato, baboma bato, bato ya systeme. Maintenant sikoyo bazali ya kongwatama ndenge bazali wana parce que bazali bato ya systeme. Tata ya Gervais Birangi azali awa na kati ya ba chef d'état major. Tata ya Gervais Birangi azali awa, kombo na ye nani? Général Daniel Mabika. Et maintenant ndenge bango bazali wana, bazali ya kosuka, bazali ya kokangama. Ndenge bazali wana, bazali ya kokangama. Parce que kombo oyo bango bakobomba ezalaki kombo ya Général Daniel Mabika. E kombo mosusu oyo bango balingaka kotangaka te ezali kombo ya Ntumi. Roland Lévy Nitu, celui qui Nitu, ye wana na Bernard Pongi na mwasi oyo babengi Olga Musutu Misutu, bango basali likita na bango. E maintenant likita na bango sikoyo epanzani. E Roland Lévy Nitu ye moto akangama nzakala. Bokenda kotala na Brazza Paris Info, bokenda kotala epai ya Christian Perrin Nsangu Michel azoloba, alobi eza na ba charnier ezali kuna, c'est-à-dire eza na mabulu oyo babwaka bato na kati kuna, babwaka bato, babwaka bato, babwaka bato na kati kuna. Botuna Lufulankandi Jacques, ayebi epa ba charnier ezalaka. Botuna Jacques Sokuya, ayebi epa ba charnier ezalaka. E Roland Lévy Nitu ye akoluka nini? Noko na ye akosala na Sassou Nguesso. E Roland Lévy Nitu akoluka nini? Ye akoluka azala député ya Lopulu. E ye moto akangama nzakala. Isabelle Nkunku wana ba famille ya Yulu bango moto bakanga kuna na kati ya Lopulu. Bango moto bakanga kuna na Lufulakari. Yulu moto akanga Pointe Noire mpo na longola capitale kuna ayaka nango na kati ya Brazzaville. Oyo ezali ba analyse ya Clarisse Akwala. Clarisse Akwala akenda ko infiltrer ke moto te. E Bernard Pongi bangbata ye na nani Joe Curtis azolela. Alobi bangbata biso biso to infiltraka la DGST ya Sassou Nguesso, bangbata bi, bangbata bato na biso. E botuna nani Joe Curtis mpo na nini azalaka lisusu na Bernard Pongi te? Botuna Jean Lewis mpo na nini azalaka lisusu na Bernard Pongi te? Botuna Roland Levin Nitu mpo na nini azalaka lisusu na Bernard Pongi te? Maintenant basi nyonso tu oyo balobi ke bango bazosambela Nzambe ya mpungu, bino omonaki te ndenge nini Nzambe ya mpungu ayebisaki bino te ke botala bakobenda 4 euro epai ya Bernard Pongi, bakobenda ye 1800 euro, bayebisaki bino te? Bino basi ya baveugle, bino basi ya bisuivra suivra. Facebook eza ya batata na bino te, ya batata mwasi na bino te, ya banoko na bino te, ya bamama na bino te, ya bakoko na bino te. E biso na bino toza famille te. E République du Congo, état de droit ezalaka na Congo te, batika kosala yango te. Donc bino bokoya kokosa bato te. République du Congo batikala kosala yango te, projet de société wana batikala kosala yango te. Ebandi deja na yulu te, sikoyo batikala kosala projet de société oyo babengi République du Congo, batikala kosala yango te. État de droit ezalaka te kuna, ezalaka ici on roule en beba. E nakosite bino bato bayaka bakolobaka makambo nyonso tu oyo bango moko baza batemoin. Nasite bino bango, nakobanda na Michel Nsangu. Nsangu Michel azali moto oyo azali asali na bato wana, ayi koyebisa makambo nyonso oyo ye ayebi parce que ye asala kuna na bango. Michel Nsangu. Nakosite nani? Nakosite Pasteur Numazalai, ye moko alobi ke nga nasala na bango nayebi. Jacques Sokuya ayaka koloba nini? Alobi nga nasala na bango nayebi. Bobebaka alobaka ke nga nazali mwana ya kati, nayebi yango oyo nga na dévoiler ke bango. Pusi Nsangu alobi nazalaki kuna, nakendaki ba seminaire kuna, nayebi, nazalaki na kati ya église catholique wana, nayebi makambo ezoleka na kuna, na dévoiler bango wana. Bato bakosala kati ya système wana baye balobi ke ngai kombo na nga songolo, elongi na nga yango oyo nabatami te, nazoloba ndenge nini nakosala kati ya système wana. Maintenant botala nga balâche lokola ba Bernard Pongi, balâche lokola Gervais Birangi, oyo tata na ye azali nani? Tata na ye azali nani? Général Daniel Mabika. Est-ce que bozososola eloko oyo nalingi nalakisa? Michel Nsangu azosala na système wana, aye alobi kombo na nga Michel Nsangu, nakosala na système wana, nayi kodévoiler makambo nyonso. Ake na zia na TV adévoiler, ake pa Christian Pera adévoiler. E soki bobengi ye mpe na débat akoboya te. Ake na Braza Paris Info adévoiler. Maintenant botuna nani nga Isidore aya tonga akenda kodévoiler ke na quelle chaîne, à part oyo avanda na kati ya ndako na ye azotanga biloko ya lokuta? Akenda kodévoiler ke na kati ya quelle chaîne azosala mosala ya système wana? Bernard Pongi akendaka débat wapi? Akendaka débat te. Maintenant Bernard Pongi asala bamontra maçonnique na kati ya voiture na ye. Maintenant akoti en complicité na femme de nuit na ye oyo babengi Olga Musutu Misutu, bafinga Clarisse Akwala. Mpo na nini? Parce que bango il faut baprotéger système na bango. Maintenant botuna nga Bernard Pongi akendaka débat wapi, à part epai asaka bamanipulation na ye? Akendaka débat wapi? Akendaka débat nulle part. Botuna nani nga Roland Levin Nito akendaka débat wapi? Kote akendaka débat te. Bomoni bato bazosala na système bango wana. Nazopesa bino baindice mpo na koyeba bato basaka na système. Olandi e Congo ndenge ezali wana, ezali ke bato ya lulu, écurie ya lulu bazali, ya Masamba Deba bazali, ya Maria Ngwabi bazali, ya Yombi Opango bazali, ya Pascal Isuba bazali, ya Sassou Nguesso bazali. Ezali na baécurie, na baclan, na baclan, na baclan, na baclan, bango nyonso bazali. Oyo ya Ntumi mpe bazali, oyo ya Ntumi bazali. Maintenant, nani alobaka ke nga nazalaki ninja? Lufola Nkandi Jacques ayi, nga nazalaki ninja, nayebi makambo oyo ezali kuna, bacharnier, naye bacharnier epai ezali, epai basi libulu oyo batimola, bakamata bato nyonso tu, babwaka na kati kuna. Lufula Nkandi Jacques azali. Maintenant, question na nga: bato batiki Michel Nsangu oyo azali témoin, oyo asala na bango azali témoin, Jacques Sokuyo azali témoin, Lufula Nkandi Jacques oyo azali témoin, ba Isabelle Nkunku wana oyo bakanga kuna na kati ya ye moko moto azoloba, bakanga kuna na kati ya Manzakala, Roland Levi Nitu bakanga kuna na basorcier, bango wana bakoyokana na parrain te oyo azoluka bampuku. Akendaki, Roland Levi Nitu, soliki Nitu akendaki epa nganga, akosala fond de commerce na ye oyo nani Aristide mobebisi ayi kofongola mpoki yango nyonso oyo ya Roland Levi Nitu. Oyo ya Roland Levi Nitu, oyo noko na ye akosala kuna na système wana, e ye koluka nini? Azoluka azala député ya le poule. E bade ba, Sylvestre Osiala aya kopesa ye mbongo, mwasi moko komo Blandine aya kopesa ye mbongo, aya kopesa na Roland Levi Nitu mbongo. E Roland Levi Nitu alia, balia 500 € ya Eric Bandu Bienvenu, abimela Eric Bandu Bienvenu motakala, abimela Regis Mvumina motakala. Bato ya système bango wana. Maintenant, ntango bakomi koswana sikoyo boye na système wana, bakomi koswana entre bango, du maintenant bakomi frustré, bakomi sikoyo boye, bakomi sikoyo na kanda, parce que bazopesaka bato mosusu bautilize bango. Bango bayi kose rendre compte que nde biso ndenge tosalaka de biso bautilize ke biso bautiliza bango, bautilisaka bango jusqu'à présent, bautilisaka bango. Maintenant, ntango bango bayi komona ke me biso, bino bozoutilize biso, bango bayebaki te ke ntango bazosala baguerre wana, eza na bato bango bakokamata mpona bautilize. Donc bautilize baBernard Pongi wana, bautilize bango, babirangi wana, bautilize bango. Maintenant, ntango bango bakimikimikimi, bakimikimikimikimi, bayi kose rendre compte que nde bakoutilize bango. Maintenant lisusu bautilize bango kaka ndenge bango bazali kuna na bamboka na bango kuna, bazoutilize ke toujours bango. Même Roland Levi Nitu, bautilize ke ye Roland. Bino so oyoka Roland Levi Nitu alobi ke nga nasalaka baanalyse na mutu na nga? Non. Roland Levi Nitu ayebisaka bino ke nga naza na badossier, me nde natinaki badossier, me bato bamanipule ke ye. Différence ya nga na bandoki ba, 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 oyo ya système wana ni bango wana, batata na bango bazali awa, bazali awa, bachef d'état major nyonso bazali awa, baministre de la défense nyonso bazali awa, baprésident nyonso bazali awa. Olandi? Maintenant, bango nyonso baliaka mbongo kuna, baliaka mbongo, baza na part na bango kuna. Bango nyonso oyo bazali awa, babana na bango baliaka mbongo kuna. Donc sikoyo bosuki ndenge bino bozali wana. Bosuki ndenge bino bozali wana. Fai Monama osuki, ole parent na yo. Bernard Pungi osuki, ba utiliser bino. Roland Levi Nitu yo ozali esclave ya bato oyo babundisaka Sassou Nguesso kuna, yo ozali esclave. Bozali na incapacité ya kosala analyse, bino bozali na incapacité ya kosala analyse. Ebokoka mpe kosala analyse te na yo Bernard Pungi na yo Roland Levi Nitu, bozali na kati ya sorcellerie parce que ba initia bino na kati ya sorcellerie. Bandeko ya lopulu botala Roland Levi Nitu akangama nzakala, initie na koko na ye akangama nzakala na sorcellerie. Botala nani Bernard Pungi, batala bwenza, botala Bernard Pungi akokweya bwanga combien de fois aveugle wana. Esiko bazali ya kongbatama Birangi, Gervais Birangi na Bernard Pungi bakenda ko étouffer nani? Bakenda ko étouffer Freddy Mawungu. Bernard Pungi moto a utiliser ke basi na kati ya internet mpo na basala nani? Mpo na bafinga basi mosusu. Asuki e mwasi na ye ayebi secret wana. Sikoyo Bernard Pongi akomi kolenga, biliaki ye bikoki, akomi na koseka ya moto akwei na velo. Akanisi ke Clarisse Akwala s'accroche ke na ba na ba na ba na, na internet te. Clarisse Akwala s'accroche ke na internet te. Clarisse Akwala aza na mosala na ye mosusu oyo asalaka. Clarisse Akwala azali na mosala na ye mosusu oyo asalaka, as'accroche kaka na internet te lokola bayaka noki noki na internet. Bato bayebi musée te, bato bayebi culture te, bayebi musique te, bayebi art te, bayebi eloko moko te, bayebi kaka nini ngulumako, bayebi kaka le nord et le sud, bayebi kaka Sassou, bayebi kaka Christelle Sassou, esili. Maintenant soki otuni bango ke bino le sud na bino ebandi wapi, esuki wapi, bino Congo na bino ebandi wapi, esuki wapi, bandoki bosuki. Parce que il faut kovanda na kati ya sujet. Et sujet ezali nini? Sujet ezalaki ke basala basa campagne ya dénigrement na Clarisse Akwala. Et maintenant Bernard Pongi akomi koloba sikoyo nini? Akomi koloba: "Non, non, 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 aza na liboma te." Naza me liboso bolobaki nazalaki na liboma te. Maintenant sikoyo koma omonaka naza na liboma te, seke olamuki lokola mwasi na yo alamuki, yo mpo olamuki. Sorcellerie na bino oyo bapesaki bino wana sikoyo esuki na nzela. Donc likambo ya bavampire, bacyber vampire oyo ezalaki kosakana te, puisque Ardos Masamba, merci Ardos Masamba, ayi kolakisa ke bazali mpenza na bondoki, balingi kodindisela se ya mai. E moto ayi kopasola sikoyo mpoke ya monene ezali nani? Ezali BKM Bensa Bilal. Alo botala, botala Gervais Birangi, tata na ye général Daniel Mabika. Maintenant nakoloba bino esu moto mosusu oyo aloba makambo ya les disparus du beach, oyo babengi ye Jean-Claude Bisila. Aloba makambo ya les disparus du beach, alobi ye moko azalaki témoin. Donc ezali na bato oyo baboma, baboma, baboma bato lokola beli Muswampa wana, lokola ba Bernard Pongi oyo bayemi na nzembo, lokola tata ya Gervais Birangi wana. Ale bakimisi bana na bango sikoyo na baAmérique ba kuna, bakimisi, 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 bakanisi ke bato bakongbata bango te. Mais BKM Bensa Bilal afongoli mpuke, esiko basuki ndenge bazali wana maintenant. Mais problème yango ezali nini? Problème ezali ke il faut mwasi oyo babengi Olga Musutu Misutu Chemin aloba ke: "Mais yo ebandi ndenge nini yo obandi kofinga Clarisse Akwala?" Question ezali nde wana: ebandi ndenge nini yo obandi kofinga Clarisse Akwala? Clarisse Akwala ayebi yo te. Et puis mpo na nini ebandi kaka na ntango oyo yo okutani na ba Bernard Renard, na ba Eli Muswampa, na ba Joe Curtis? Na Roland Levi Nitu, celui qui nie tout. Mpo na nini kaka na ntango wana, ntango bango bawuti kuna bayi, yo okoma ofinga Clarisse Akwala? Mpo na nini avant yo kofinga Clarisse Akwala te? Omoni ndenge osuki yo, Olga Musutu Musutu, mwasi femme de nuit oyo bakoma utiliser yo sikoyo mpo na yo finga sikoyo grand écrivain babenge nani, Alain Mabanku. Bomoni bondoki na bino ndenge ebimi? Bondoki na bino ebimi na kobuka bavideo ya nani, ya Norba de Paris. Bozali baimpoli, bosalaki sorcellerie e sikoyo bozali ya kongbatama, bozali ya kosuka. Bandeko ya Kongo mfa Kongo Mavula, awa tokangi bandoki ya minene oyo babengi Bernard Pongi na mwasi ya Olga Musutu Misutu, mwasi akende osala ba coup d'etat na nani, na colonel Simon Musunda. Mwasi oyo alobi azali infirmière, mwasi akende komassacrer ke bato. Mwasi oyo alobi ye akenda kosala, akosala coup d'etat na colonel Simon Musunda. Basuki e bazwi riposte ya Clarisse Akwala kuna, ekomi kaka elelo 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 e bakomi kaka na koseka ya moto akwei na velo, parce que mwasi ya Bernard Pungi angbati bango. Sikoyo bosuki, basuki ndenge bazali wana, bazali kosuka. Tambola na mokili, omona bandoki. Tambola na mokili, ososola bandoki. Basuki.